Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote na bino surtout bandeko nango bolinganga. Mbote na bino tipo sepela kotala mama Eliane tu. Na pesi bino merci mingi de bo disposera ta na bino pona kotala to pona koyoka soki na bi. Allo, bonjour bana bobenga ba mama bobenga ba papa. Émission na bino yango ebandi préparer nous pour le mariage ensemble souvent maman Eliane tu. Merci mingi na ba abonné na nganyo surtout. Merci mingi na bandeko balandaka émission préparer nous pour le mariage. Merci mingi na ba oba komelaka ngai na ba ope ba encourager nga ki continuer ko sala kaka. Eza vraiment esalaka ngai esengo komona soki toza kozwa ba retour ya malamu kouta pa ya bato batalaka biso esalaka bien apesi bino en tout cas merci beaucoup mama Eliane tourner boyebi ki émission na biso pour le mariage ne to ba kezaka pona ko préparer ba o baza ko kende to pe côté ba o déjà baza na kati ya mabala parce que on apprend tous les jours ne mindele ba ke on apprend tous les jours chaque jour tu apprendras toujours quelque chose ya mwana mama Eliane tu na masolo na biso na eto solo la lisolo o ezala ko la continuité ya émission oyo tosalaka ya bandeko ya basi balinga basi bandeko ya mibali te ezalaka vraiment téléphone ouvert ezalaka direct nazelaka na bato oyo babengaka nga bapesaka barapport tala basemeki me mokolo yango bomonanaki te donc quelque part na moloka bokosela basemeki makambo parce que bomonanaki te wana napesi mbote na nga mingi na mama na ngai Véronique mwasi ya papa Jean-Thierry Kabengele na Toronto basalamu na bino wana mama papa na mama na bana napesi bino vraiment bambote na bino ebele bambote mingi esika bozali en tout cas kimia na nkolo ezala na bino ya be ya Zakari yanga ya passe pe ya bisengo ya je te fais de gros bisous na pesi bambote ebele komisela nga pe ba bisous na ngai pa ya papa Zakari Tulomba bambote na bino ebele mama Eugénie Mongai ya papa Mongai ya papa Mofa Mongai na pesi bino bambote ebele na bino surtout parce que bino boza ba yanga oyo botika ngai te lisolo to kosolola lelo eza lisolo oyo etali biso ba mama mwasi na kati ya ndako mwasi na kati ya ndako ya libala lelo tokosola makambo ya mwasi na kati ya ndako ya libala parce que mkola to tushaki mingi makambo oyo etali bandeko ya mibali balinga bandeko ya basi balinga basi bandeko ya mibali te mais en tout cas bose manifesta kite quelque part na comprendre ki ta mususu ko banga ko zota musu problème na belle famille tout ça mais ko ngala za ngala bouche autorisée na bino botika ngana sa nini na loba na place na bino les autres kosola lelo etali ke boyebi ke mama Eliane tu aza moto conseil aza moto ya masolo oyo epesaka mateya ndeka noloba ke émission pour le mariage ezala mpona kobebisa te mezaka nde mpona kobongisa n'est-ce pas matiti langolaise kuna na Toulouse mpe eselanga bamama Toulouse mbote na bango ebele soki obaliki otali mpe mama Christine la congolaise na Toulouse osali mpe babisu na ye ebele euti epai ya mama Eliane netu mama Siska yo mpe oyokani te mama Siska oyokani te me napesi yo bambote na yo ebele parce que yo mpe ozali moko ya babone oyo balingaka kotala mama Eliane netu lelo na ye na kopesa conseil ndenge tovanda na kati ya ndako ya libala ntango mosusu bakomportement na biso nde etindaka bandeko mpe ya mibali bayi na biso ndenge tovandaka na kati ya libala bakomportement na biso mpe etindaka bandeko ya mibali balinga biso ezali vice versa mwasi oyo babali aye na kati ya ndako ya libala il faut azala mama il faut azala ayeba kosangisa libota kovanda malamu na kati ya libota oui dans la vie il y a toujours les hauts et les bas esika bato bavandi baproblème ezangaka te n'est-ce pas mama Chantal qui kuna na Irlande est-ce que bato bavandi baproblème ezangaka baproblème ezangaka te surtout na vie maritale ezaka toujours baproblème yebake mwasi auti epa na bango mobali auti epa na bango bokutana kimokolo bosangisa bacomportement bosangisa bacaractère bosangisa bahabitude eza facile te cohabitation ezalaka facile te cohabitation eza facile te kana kati ya ndako ya libala te même na milieu ya travail na mosala epai bandeko tosalaka komona ke ngala chafa na esimbaka te ngala moto na me lokola eza mosala ozobondela mosala na osala nini okovanda kaka malamu okolinga kobebisa mosala na yo te mpo eza gani mpe na yo lokola eza gani mpe na yo kosala nini okolinga kovanda nango bien okosupporte bakaprice ya chef na yo bakaprice ya bacollègue na yo okosupporte yango pourquoi parce que oza na posa mosala na yo ebeba te mpo motu na yo oyebi ke eza gani mpe na yo bato oyo balobaka ke o nga kutu makambo ya libala nga kutu boye naseki nano bakosaka soki tutoto na mutane nga kutu libala elobela na nga se loko te nga kutu libala lokuta ezake azoyoka susi yo lokolo za na kati yaza libanda ezosala keto ezosala pasi mais moye avouer alobaki ngai pe na posa libala botala kaka bana
ceux qui moi c'est à balé bana mike balinga osali balinga kozala fille d'honneur et bazaka ba fille d'honneur ba revaka déjà que ngape ceux qui na koli na osali na kobala et na mwana na biso moko nièce na biso moko Marie Monique na Belgique mona ya batu ya papa Larios ni tout na pesi bino bambote na bino belé na mama Janine wana za na kati penza ya libota o epai ngai na balela. Parce que maman il y a ni tout na ba mambo lokutate maman il y a ni tout na ba makambo solo tout compte na loba ke ceux qui li solo outie pa ya mutu na zala kana kai na ngana komina numéro de téléphone na makambo solo bi po ezala ka fo ba ke na émission o na fonga moi parenthèse muke ndenge to saka ba émission bo to kuta na ba koko se belé mosusu mona pe moto za ko menacer li solo na betaki bo betaki ngo pona nini ba kosa ki ozaki menga na zanzambete na vandi na kati ndako na nga muta benga mama ni to osaka masolo mabala tala li solo o yanga esali boye mama na beta lisolo na tanga kombo tanga kombo na permission ya moto o apesinga lisolo moko mona bato bakumi kombination na sala 30 ans na poto ngafumu na sala 40 ans na poto na sala 30 ans na mboko sikola na za ko s'adresser na papa episanga sala 30 ans nga mobali ya nga meseni to aletanga alias asala na mboko 40 ans 40 ans na kati ya Paris donc azala 40 ans donc ba menace wana elobela na nga eloko moko ti o menacer ngai na sala 30 ans na poto boite il faut bo menacer ne bato ba pesa kabiso masolo ngala zoka na kombo soko bengi sabita la numéro téléphone na kombo mutapesa ngai lisolo na bino yango alors yo olela na mama ile ni tout benga muto apesa ki lisolo lo bine pourquoi o pesa ki lisolo kuna ce ki lisolo ngo ya solo ekotungisa yo mais soki eza ya lokota ekotungisa to kovanda na yo na kimi wana eka mwa parenthèse ke boyeba oyo eza poto oyo eza mboka menace te ntango oza komenase mutu oyo eza na mboka ya nani te eza na biso nini na mboka ya nini te ke o nakobenga général Kanyama nakobenga général Kasongo ou bien nakobenga capitaine Morgan ou bien nakobenga nani comment s'appelle encore mon colonel maman nanou comme mbali na kimi ngai o nakobenga colonel Mopepe ete mboka colonel Mopepete oza mboka ya Macron ozwi video oke nango na nini obi ya bota mwasa lobaki boy nazo baka pona ngai te nazo baka pona bandeko nyonso abasi to ya mibali o to saka na bango musala moko bandeko o bobenga pona ko menacer bo menasaka na bino te to na biso na mboka justice soko moni ki bafinga kiyo batuka kiyo oke na oka na justice tango po okende oki ke komo na o Pierre bataka ki pe komo no Pierre na kati wana nde ezali kamsa kama parenthèse mke na fungoli na ningi pe na bandeko batala kabiso boyeba ke masolo musu batu babenga kabiso soki mutu abeti lisolo ba famille na bakoma na kobenga pona komenasa lisolo na betaki longola video wana lisolo wana ngape na kamobola teti mena c'est pas na ngape eleka te na zaka gentil mais na zaka pe na côté na nga teti tes ya mena c'est pas na nga en tout cas eleka te bon avant de continuer nde na otebisa bito tout à l'heure ke wana eleki na kati ya famille soki omoni ke moto azoloba ke te omoni ngai alinga libala te ngai nakipaka libala te lokuta tozalaki na mariage mwana kati ya famille atobakisaka mwana ya nani nièce nanga mwana semiki nanga papa la reste nutu azaki na âge ni mara comme na 13 ans azaki na 10 ans aye na mariage maria baki fleur mwana zui fleur te attraper ngo te mwana zongi abandela non parce que moi je n'ai pas attrapé la fleur mais mwana aleli pourquoi elle était plus grande que moi c'est pour ça moi je n'ai pas attrapé je n'ai pas rattrapé parce que moi aussi j'aimerais bien me marier un jour botala mwana 10 ans azui fleur babwa kité alobi ke un jour ye pas na pour ça bala donc ce qu'on attrape qui fleur on a maria bois kaki angaki asala nini angaki azana espoir que un jour yepe akobala botala mwana ya 10 ans aza mwana mwasi a penser déjà na kobala ce qu'on a na kati ya ndako na bana okomona mwana déjà ya 6 ans ana posa spaka basani mwana 10 ans ana posa saka mo ba omelette po na kati na ye ki bo mwasi ezali bo mwasi za na kati na ye alors il faut n'enviez pas ceux qui font le mal. Si vous faites le bien, continuez à le faire. Avant de continuer, la laxabino na mielka na biso, bo mon ki toza na été, bo mon na bandio ki ta mwanda mo el kola nini, likola mielka. Mielka na biso yangoyo. Mielka oyo ezali pona ko aider biso pona perte ya poids. Soko za na besoin ya mielka, OK na 3w. maxibienêtre.com au commandé mielka na yo soko monela ki pa maman il y a ni tout tango zo commandé mielka na yo au code na yo EN po ba salini ba livrer yo okoza na yo livrer à temps en heure aux mielka na yo sans problème tango ko soma mielka ndete ko expliquer yo ndenge nini ko utiliser mielka po sani o banda ko perdre moi ba kilo à part mielka na biso toza pe na
huile de garciana na biso toza nango huile oyo ezali mpona badouleur soki moto aza na pasi batrose nzoto etungisinga esalinga boye ta moso mona papa silika ntango kapasi osala nini ozuka huile opakoli soki pe te mpona po poso na yo mpe ose rajeunir oza na poso kitoko poso ezanga ride bomo le nasali makiage te nacheka mwa brillant na ngai mpona ngai vodaki na besoin olakisa bino huile oyo yo mama poso esi ebebi mpe na bisimbasimba biso bamama nde tozalaka oso simbisimbi deja ozomona bamwa batage poso ebebi soki obandi kotia huile oyo 3 fois na semaine ozogome elongi na yango okomona poso no ekobota poso no ekose rajeunir poso no ekozala toujours bien sikoyo tokotela kati ondela ya melisi oyo mama Lisi Ndombele na melisi oyo boye ndeni mama Lisi la joie dis à maman que j'ai juste avalé ma salive la joie Ndombele dis à mamie que j'ai regardé maman Eliane tout elle a juste avalé sa salive oh là là ça m'a fait mal là bon on est ambiance ya kati ya boyebi biso tozala bato mama Eliane tout ngana bino tokutanaka boye ngana bino tosololaka boye eza identité na eza ndenge boyebeli mama Eliane tout mama Eliane tout ndenge napesa conseil na bamama na kati ya ndako ya libala soko olingi libala na ezala malamu olingi ovanda bien na kati ya ndako ya libala yeba ko considérer belle famille na yo yeba ko zala malamu na belle famille na yo belle famille même sourire jeune salela bango ka ko bazala na esengo parce que mutu nyonso tout azalaka muno surtout dans caractère pe comportement na ye mais il faut koyeba ke mwasi oyo babali yo o babali ba tina kati ndako libala eloko liboso yo faut s'adapter na famille oyo ebali yo la première des choses mwasi faut nani o s'adapter na famille oyo babali yo et pas babali yo nde faut s'adapter na bango avant bango s'adapter yo loko oza mopaya na lingala balobaka okuti mboka baza kobina lokolo moko yo pe landa kotikala sima mabe okuti mboka baza kobina lokolo moko yo pe landa ka lokolo moko kende na makolo mibale te poso kende na makolo mibale za mabe babina ka lokolo moko yo pe landa lokolo moko okuti ndako ya libala okuti batu wana chaque samedi baza na réunion de famille tika mobali akende na réunion de famille okuti bango ke chaque Noël baza na repas na bango na famille tika mobali akende na repas ya famille pourtant kobanda kopekisa kobanda kosa problème na kati ya belle famille bovandi mo mke bo téléphone ba parents to bande ko mobali babeng tika akende parce que eza habitude ba mesala ndenge wana mke ekobanda kokita mais soko ye na dictature ya mbala mo kaka pa ku dire ko na katango eska ba koina yo yango wana il faut qu'on soit très attention libala ba va comme na diplomatie libala faut ça na technique il faut ça na diplomatie au moni se meki ya koti na kati ndako sala nini ko tunete okolia soko tuni okolia tek na posa kolia akolia te eloko yo kosala okoti cuisine olambi semule olambi loso olambi ndunda olambi pondu ochena mesa semeki biloko yango na servir yaka to sala nini yaka to lia bovandi bolie bato mosoza mpaka okomela batunaka mopaka ke soko komela bazwaka ka plateau ozi plateau oche mwa coca oche mwa fanta oche mwa panache oche mwa jus d'orange oche mai ozi osali ni o présenter mutu po mutu mutana comportement na ye semeki no ko na kasa ndako tuni okolia ata ngaki ali aboyi ne kolia tango akenda bengi bandeko mwasi mwe basoki kuna tena bato soki bakolia ye biteke so mutu yakotalo ifo alia n'est-ce pas maman Inès pesa ba maman alonda mbote na bango ebele ye biteke bato bayina ta kuna fo balia azoto na pe okolia il faut koyeba makambo ya mike kosala attention yango naza kosenga na mama Lisi Ndombele ba mama boza na charge makasi ya kote ya ba mama na kati ya mangomba ko préparer ba jeune ko préparer pe ba mama o bazoke na kati na ko mabala boza na devoir makasi mala nzumbu oyo eza musala na bino ba mama pasteur ba mama batei il faut boteyi ya kapenza ba mama pour que mabala eza nini evana malamu mabala ezala solide yana ndeko moko oyo siko okolo likambo na ye kolobela bino lelo mama moko abeti mabe makasi nde to baki kobeta mabe abeti mabe makasi mama osali faute makasi faute ya mama eza nini eza ndeko mosi moko ye na kati ya libala na ye tout est pour sa famille. Yeza de famille na ye, maman nanga, papa nanga, bandeko nanga, ye nyonso eza pour na famille na ye. Ye chaque fin du mois, il faut tina mongo na famille na ye. Wana mwasi na kati ya libala comme na ye Madeleine. Madeleine na kati ya libala azake chaque fin du mois, il faut tina mongo na famille na ye, il faut kinde. Ceux qui m'ont bala me ko ba
nde otindi na totinda pe pa na biso mbongo mobali awa totinda po nini pa na bino totinda te pa na bino boza bino ebele boza ebele ebele ndenge wana vraiment ta yo moko boza mais bango pe baza ebele mazopekisa mobali asa nini mobali atinda te azopekisa mobali ke bino boza ebele na famille yo kotinda te tikaka bandeko no basa nini batinda. Madeleine, faute grave eza malamu te na la vie kolingo ozala gourmand te ntango tolinganaka soki oza nango soki lelo osombi super mpona mama abota yo lobi mpe somba super mpona mama bokilo yo ozozo bilenge ya ngelingeli makembesi ere nyonso kaka yo papa kopema te ere nyonso kaka kopema mama nitu maxi bien-être ezali maxi bien-être ezali ere nyonso mpona nini oza na mposa basepelisa yo mais sepelisa mpe motema mama oyo aboteli yo mobali ntango osombi super mpona mama oyo yo sombela mpe mama bokilo soki parfois osombi ya mama na yo mibale mama bokilo osombela ya ta moko ese eloko te parce que na biki ekopesa wana ekokanaka te. Madeleine obeti mabe makasi boyoka lisolo ya Madeleine place ezali kokende ngana bino tosololaka boye mama ili ya nitu ya ye ezalaka boye tosololaka boye Madeleine na kasi ndako ya libala mobali akoma kotinda mungu epana bango na ndenge ya kobatama po alingi te Madeleine ayeba ke atindaki Madeleine soka bikaki mobali atindaki Madeleine fasilika ifalekisa mobali bino boze ebele eti bato mosusu batinda mais Madeleine yo poza na bandeko mais yo préféra kotindaka pa ya mama na bino epuis mbongo o mobali azotinda eza mbongo na ote Madeleine eza mbongo mobali motoki na ekendaka mosala mais le quoi tolobi ke na couple toza na transparence to vanda bien yango zomona ke mobali ayebi ke Madeleine ayebi salaire nga nazwaka le quoi na kolongola mondambo ekende Madeleine ayeba ke mbongo na tindi epa ya mama na nga mais Madeleine alingi batinda mbongo epa ya mama te moni ndenge ni botindaka mibali na lokuta momoni ndenge botindaka mibali na ndenge kokosa boyebi ke bato ebele baza mabala mpona bafoti ya ndenge wana soki mobali ake kolinga mwa moke libanda abandi kopesa yo bisali ya Madeleine epa ya muto azu libanda muto libanda bandi kosala le contraire na yo omonaka mobali nanga bebi mobali ko mobulu batie na kisi te yo ndo opesi passe en or opesi yango na nini na plateau mabe oyo osala ko mobali asepelaka te mobali ake kobetela Brigitte na libanda Brigitte azwi ba défaut na yo akomisi yango ba qualité Brigitte asali nini aye koganye yo to continue lisolo ya Madeleine boka ndenge nini Madeleine abeti mabe oyo ezali mpona bamama na kati ya ndako ya libala il faut kotika motema mabe eza malamu te bamama bandeko mobali considéré bango lokola bandeko no ndeko mobali soko aye na ndako alineka afufu ya pamba aleka mwa loso saki ya 5 kilo ya kolia kaka tala loso muke kaka esali yo nini esali eloko te lisolo ya Madeleine il faut te ya biso bamama Madeleine mobali na ye akufeli mama ka ndenge mobali azaki mobali mwa ya kimia ya malamu bisaleli malamu Madeleine ndenge mama kufi na kendo kunda te kokendo kunda te pona nini omoni na Congo bato koma mitaya mabe tango kendo kunda ba mona uti poto encore bino pe ba Congo bande kona ba Congo bolimbisa ngai ka ndenge bato baki ba Congo ba bandoki baluba pe ba ka bandoki bangala pe ka ba bandoki na traité mutu te mala lobika makambo lo maka na ndenge ya bikolo na biso na senka bolimbisa na ba embadi ko ba embadi ba tamatata na bien embadi kamunu ko ezanga ite zanga ndenge eloba maka. La jeune fille, moi, comme elle maman dit tout, embadi, ça veut dire quoi? J'aime bien quand tu dis embadi, mais embadi Lexi, non? Et la question est pas moi. Tu vois, quand tu es en train de nier quelque chose, hein, c'est toi qui as fait embadi. C'est les tribus de Bakongo, ethnie de Bakongo, ce peut tribu, ce peut ethnie naïbité. Qui ont l'habitude de dire, ils ont l'habitude de nier ou de refuser des choses, ils ont l'habitude de faire embadi. C'est quand tu es en train de nier quelque chose, tu dis, oh non, c'est pas moi. Oh non, c'est pas moi, c'est ça embadi. Toi qui m'avais posé la question, voici, la réponse est là. Mobali akufeli mama Madeleine ache mobali lito ya utoko kende te tala banoko na taba ko uta mboka yebika bato mboka tango bako ya bayo ko mono uti poto oya ko zanga ndiko ya poto yo kaka masolo te bato bakende ki poto bazongi te tout ça patati patata ekitaki emataki mobali lokwa paza alekuti ya mwasi ndenge kaka Abraham banda ko okela mama Sarah mobali pa sani aokeli Madeleine mobali akete mobali akufeli papa Madeleine aboyi mobali akende aboyi mobali akende tasaka cotisation liwa pe na famille Madeleine te liwa pe na famille Madeleine asali nini akufeli pe mama bandeko Madeleine kokufa akufeli mama oh nda agitation mama na ngai mama natika ekala mama natika kala na ke mona ta mama mukola suka na mona ta mama na cercueil na mona ta mama mukola suka mama bokola bisa na pasi na ke mona mama ta mukola suka mama na mobali akomi mal à l'aise mobali atali Madeleine na bi anga na kufela ko yanga yawa Madeleine aseki makambo te ya solo Madeleine na bani na mobali en tout cas il faut kaka nakendo kunda mama
mobali yango mpe kata mobali andimi il faut tokende omoni faut tokende na yo il faut tokende na yo kaka tala bafamille omoni te yanto akokende na mobali na ye ya Janine akokende na mobali na ye ebongo ngai mobali andimaka te mobali andimi nde Madeleine anayebisaki yanto akokende na mobali na ye ya Janine akokende na mobali Madeleine angi mpasa nini akende na mobali mobali andimi basombi biye babongisi voyage bake Congo bake kokunda mama ya Madeleine famille ya mobali esika etikala kiki ngodi ebimi bango oyo nde kanda famille ya mobali pesa nini eseleve famille etelemi famille esiliki famille balobi ce n'est pas normal tokufeli mama Antoine akenda kokunda mama te bande komusu bakenda tokufeli papa Antoine akenda kokunda papa te bande komususu ka mutu bakenda Madeleine akufeli oya mama Antoine asimi nzela na Madeleine bake kosala nini kokunda mama ya Madeleine bake bakundi mama Madeleine bazongi famille telemaka te famille pe etelemi famille siliki siko bande ko bino bozotala ngai bino moko bopesa na réponse bocha ba commentaire est-ce que Madeleine makambo asali eza malamu to eza mabe nga mama ni tu déjà na pesi réponse que Madeleine a sali mabe il faut moi égalité ezala c'est vrai nakati ndako libala biso ba mama ba côté na biso zaka un peu plus par rapport à côté mobile depuis la nuit des temps ezala kanenge wana eza bongo pour moto changer ngo azate mais Madeleine il fallait qu'il attend tango mama mobile akufa ki bokende kite tango papa mobile akufa bosa nini bokende kokunda yo boyi mobile tango fait ba parents na e okete boyi mobile akende mais yo mama akufi aux yeux Antoine Bokei siko famille ba yini okopesa famille faute okoyembela bango ke bandeko basi balinga basi bandeko mibali tete yo ndo sali bandeko basa nini ba boya yo zo exemple mama Eliane omona ngana kenda kokunda papa bokilote omona ngani nakenda kokunda papa bokilo te Madeleine otala ngote talaka les obsèques de papa ni tu kenzo omona ngana zana fumukanda ka aboti fumukanda na gauche ngana gauche fumukanda na droite ngana droite fumukanda yoki susi nga wana ka kobondela chérie omoni papa papa omoni papa papa kolaki moi pe papa ndenga beli papa ndi atiki biso chérie kolela te nzela papa esa nini nzela papa esa malamu ozomona natikala kite na ba kete botu na ya bazaka ba domtili makenja batenemela ngai balabi mwana oke kunda bonga bingana ke kunda bokilo te nga tap apart ko kunda bokilo nga bokilo na nga bande ko bela nga na lobaka makambo eza solo na kosaka te ba semeki na nga bazali okuna bino batu bota ne koza ta na moko ayebi semeki nana semeki na nga nazana semeki na nga Marie Monique Nitu nazana semeki na nga Larius Nitu Mavunga nazana semeki na nga Tete Thérèse Nitu nazana semeki na nga Louise Nitu mama Mapasa nazana semeki na nga Pasteur Jérémie Nitu nazana semeki na nga Dadi nitu mwana ntuka nazana basemeki na bino so botala nga ta mutu moko kokweba basemeki na boko benga basemeki na nga botu bakoyebisa yo j'ai fait les allers-retours ta ngana kobelisaki bokilo parfois naza kotika mfumukanda tikali 2 semaines nga wana ke pona nini po kolenga tala nga na lenga akabo kolenga ka libala nazo lenga kana zo lenga libala na ngati boyebi ke mapamboli ya baboti ezaka malamu mapamboli ya baboti avant papa bokilo na ngai akufa voyage asuka toseki nga na mfumukanda papa bokilo na ngai azaki déjà fatigué azwi liboko ya mobali na ngai ya mfumukanda Nitu Capitaine mon amoureux de Marie boyokili solo papa bokilo na nga azwi liboko mobali na nga azwi liboko na nga asangisi biso maboko mibale lokwa noka kikongo malamu tellement ndo okate azobaka na kikongo azobaka na kikongo azobaka na kikongo papa bokilo alobi asimbi liboko ka mfumukanda asimbi liboko asangisi biso mibale nde Bible lobi que personne ne sait pas ce que Dieu a uni papa bokilo asangisa nga na mobali boye azo liboko mobali na nga asangisa azakoloba boke biso papa bokilo ma bondeli ya bénédiction sauf ngo nga boucher bien monsieur yo bosa nde basengisa biso liboko pa papa siko papa sakenda na ye kuna pa yakenda yo kende siko na musa papa ke yako fungola liboko esimba te c'est ça une femme babi une femme sage bâtit sa maison une femme sage bâtit yango wana kotonga ndako yango wana natiki mobali ye moko te tokendaki partout nazana ekaka partout nazakaka nakendo lenga mabokilo mabe nasimba mabokilo mabe botalaka nasala moi te na olama nga biloko badeso te moi te kaka nasali moi te napesa mabokilo c'est ça le mariage libala pa yo baleli milingisa kata balingi to yo milingisa soki landi baboyo mardi baboyo mercredi baboyo vendredi ata moka kolinga yo kaka libala eza bongo Madeleine obeti mabe makasi Madeleine
Madeleine obeti mabe makasi makambo sali eza malamu te eza mabe. Sikoyo mobali azalaki nyonso komona yo malamu, metango basokoli misu bayebisi bandeko bavandisi babi Antoine tokufela mama Antoine okenda te, tokufela papa Antoine okenda te. Kaka mama bokilo na akufi Antoine okeyo monteke mwasa matela yo Antoine atali tchatcha bakoza pe na raison. Nyonso wana nani okomisi bato na makambo wana babanda siko kofungola mobali no miso eza nani eza Madeleine po Madeleine osani ni obeti mabe. Siko Madeleine yebango ke Antoine soka ke kolinga libanda ako hésiter te ko lakisa famille mwasi ya lingi libanda et puis na ko yipse loko moko yeba ke famille bako ya ba mwasi na maboko polele tabo ko maboko polele ba osani babando lakisa mabe na yo babando talise mabe na yo ba soki pa na posa libala ako sala tu a gagner motema ya mobali a gagner motema ya famille okomona lobi okomotala na garde robe lobi otali costume moko ezate lobi otali sapato moko ezate po mibala poto bakenda abongo moi lobi costume ezate lobi sapato ezate lobi kuna biki gilet akatela kamandefu ezate mukomso otala ka bokanisa blokenda pressing akotika ba jini bloka pa mobala sinza sani ni akeyo koma ka basemeki batu mabe basemeki na mate basemeki batu mabe te yondo bandi mabe utie pa na yo yango basemeki baloseke biso toza bandeko ya mobali to basemeki po baza pa na pouvoir na bango biso to bandeko ya mobali to leseki toza nini toza basemeki lokola yo sali bo biso pe to kosani ba musoka olakisa ngona nko ba osango na nko ki to lakisa ye ba famille eza ba vandi to ko lakisa ye akomona ye lobaka wana so ndiko na sote to botama na ete pona makambo boye ya te ndeko soko moni babokilo bazali yeba kozala malamu na surtout basemeki kutu topotana na biso likambo te mais babokilo te soki babokilo bazali yeba kolengela babokilo yeba kolengela soki ata papa tindi te yo za na mwasa tindela babokilo balia yeba kosoma mwa kimbundi mwa liputa otindi mama bokilo alata babi kobota elengi soki abotaki mwana mobali soki mwana mobali azwi mwasi malamu okomona pe baparent wana bakozana esengo soki siko mwana mobali azwi mwasi ya malamu te baparent bakomaka na mawa mpona ni mwana biso libabe ndenge yaki kozwa mwasi makambo mabe boye ndenge ni linga epai babali yo bazala na esengo no basepela na yo yango nde esalaka esengo ya kati ya ndako ya libala yango nde epesa mobali na yo esengo yango yo pe okozala na esengo totika bakomportema ya mabe bamama totika bakomportema mabe soki mama no aza na bomoi mama mobali aza na bomoi sombela mama no super mibale likambo te sombela mama bokilo super moko essentiel ya motu eza ke osombeli pe mama bokilo ngo nde ya motu ya basemeki bayena ndako yeba kolisala bango semula na bango balia mobali na posa kende kotala bande kotika ya kende yo kopekisa te a moins que ye moko aboya mais soki kaka o baza na réunion de famille yo boyi mabe ekome pa na yo il faut ko bakete toza koleka boye nga na bi tokota pa semeki tokota te olobi te mama tongi tokota nga na bi tokota mobali mutasani eza eloko mosusu po akomona mabe ya ndeko te mais soki eza yo mwasi mabe ni kosala nini ekomonana il faut kosala attention na bakemission ya papa nous pour le mariage ezaka mpona kobebisa te mais ezaka nde mpona kobongisa on apprend tous les jours bandeko oyo boza ya bizaleli ya Madeleine bosala lisusu lokola Madeleine te soki oyebi ke mobali na okufelaki déjà mama akendaki te luka ntango kokufela papa o se rattraper soki oyebi kopekisaki mbala okopekisa te tika kende kokunda parce que mama wana amemaki mwana ye 9 mwana libumu papa wana akendaki mosala na onatra papa na akendaki mosala soki na okapi papa na akendaki kosala soki jardinier quelque part po asala effort atangisa mwana ye classe lobi asali effort atindi mwana na poto bamosusu bateka balopango mpona bana bango baya na poto mais ntango mwana asali na poto il faut bayeba mpe kolengela bafamille na bango balesa baparent na bango balesa bapapa balesa bamama n'est-ce pas dina lande la couture ma couturière ezali ndenge wana il faut koyeba kovanda na kati ya ndako ya libala ezali libota moko kovanda tala mama bokilo nanga na papa bokilo nanga bavandi 60 ans vie d'ensemble mariage papa bokilo nanga na mama bokilo basali 60 ans ensemble na vie de couple 60 ans Maman Mazon na papa Wemba basali 46 ans. Ceux qui nous ambazaki molimo papa Wemba te. N'est-il le bazaka ensemble? Cohabitation eza jeté ya be Zakari 40 ans. Eza jeté ya toujours les hauts et les bas. Mais mingi biso basi ne photo sa nini to yeba ko bongisa poto vanda malamu. Moko akunda moninga, kunda babukilo, moko akunda pe moninga.
Pona lelo to suki wana bobo sanate la marmite de maman Elianetu. Nzungu ya maman Elianetu ezali concept moko ya sika oyo ebotami na kati ya service traiteur et décoration la Providence. La marmite ezaki soko za na bapaya to polingo lamba te to poza fatigué ba fête ya mikende bozaka na fête ya 30 personnes na 20 personnes obengi maman Elianetu 06 15 31 69 90. Obengi maman Elianetu akolambela o biloko aye ko livrer ya biso eza kaka balambi lelo bolie lelo biloko ya moto ya liyo to te me ya kolia na kati ya libota mobimba. Merci beaucoup na bato surtout basala nga confiance pour na service traiteur et décoration la Providence. Année oyo eza année ya mbilinga ba année prochaine nzamba kosala biso grâce musala na biso ekozonga malamu kaka ndenge ezalaka. Nzamba atika bana ete nzamba alingaka bana bazala na pasi te aza papa ya bolingo aza papa ya mawalingaka biso année oyo tomolekisi yango na ndenge pasi mingi mais année prochaine nzamba olinga si tozala na pasi ya ndenge wana te n'est-ce pas? Pona lelo tosuki wana kandela baki Dieu vous bénisse, God bless you. Mungu awabariki tata nzambe kalusaku muna nzamba nibenshene bana betu bons. Bye bye. Kubasadilanga kubamelelanga maya malili.